Merci na bafa nyonso obalinga kadani saison show TV et saison officiel news babi chez officiel news na kata saison officiel news ne boko kutana na kata ba news ya bien ba 100% amour solo babi pena elengi o ezanga lipasa yo linga bongo te babi et ça appelle lokote na venanga Dani Gwa. Depuis le Bumbashi, babi na kati le Bumbashi, vraiment bien, vraiment vendre ma solo, ou l'ingate den manama zanga mega, azanga crédit den manama le la piak, Dani Gwa na kati le Bumbashi, en tout cas na ngayo mingi, papa chéri, ba gros bisous biscos à la pena, en tout cas den manama le la trop, tout ça car on a tout lobby la 100% amour. 100% amour, voir amour et vendre le wapi, donc avoir amour. Combien t'as mis sous tes causes à pakate, qui n'a gauche doit te voir amour et vendre cap. Penne bisika yoza uvande liwana olobi vena nga dani timanga so ki dena lobi ndenga ba système yo ninga bongo te et ça appelle le côté na tous les fonds na sbaninga de mandama za pona bino boka moté so moni su deni mandama bo deni mandama site na so kitoko mandama TV bimeli wapi kande vena deni timanga lobaka site otanza mbatala mingi et puis profiter ka l'opportunité so la situation dans la mingi c'est comme ça ba nous bien masula kana ba fa inanga na ngabi no mingi ba fa inanga den mando malela bino mingi o mona chaque jour so na komi na simi vraiment microbe yelo ba vena ngada nitimanga c'est mamba bien banji en tout cas ba fa nanga pesi passer den mando mabi tout to ekana système moko babi tout mingi masolo pour den mando ba rencontrer la kaka nina isabi no muto no sa kana c'est 10 jours za pour den mando maloba kozite te benga den mando mande ba tubuso ba benga en tout cas ba fa ne pesi passer na mibalo ba yaka kaka pour na kokangela ba sima pango toto mo bwa bien azani kitoko azani pina ba mbongo na ye ayabite na kangela ka moi so lupango yo linga bongo te bakangela lupango suko yo mutu yaka na esprit ya kokangela ka bana basa batu mapango ozaka na mboka Kongo Kinshasa mokosa biso ozaka na voyage yo bongo bande ko pesi passe et puis bina passe ya mawa kota jeune garçon na zambali kitoko akangela fini mo petit chéri ne mo boulu pango yebi kande zaka ate ngapela na ba age na biso be photos zaka ba fiancé photos zapina ngapela na responsable ngako bando tema bona baba ate ngamos na ngafuna ke kangela le pango kande zaka après 2 ans qui chéri après 2 ans qui fiançailles après 2 ans qui proposa le bilo pe moi mai pa ya pe ndako a respecter pe ba sala ndeni na pas fait pe to la pe banda to fifa pe azupe fatir pe on nga pendi na bueno so ma biloko pe na mo sina ngafuna pale pe na funa cha alliance mais là ma question a ebisa fille question te ke atana ba na ewichi là ma question bomba bana secha la saka mwana moko o fille question ngadi na abuna akala mwana moko ya mwasi fille question na pas na bani dani balo e kufilite to sangsa kaka to bokola pou vina ngana na ebi masola za la ni kopera vina hapi na bosa trop bona vina alukambo na kanda on m'a gagné si pour vivre je me suis fait question à chaque crédit à bien à vivre vieux à embarquer vieux embarquer 1 mois vieux embarquer 2 mois vieux embarquer 3 mois bon juste besoin de ni vieux question habiter ngafuna neta makolochi chez bango na kimbango abimiti pana bango na kata kimbango akomi kuna kote na basemi boya fulani ndeni ngala mona su je fite le ma question amona te na obenge pe boye aboya kondima aboya ko répondre na téléphone ndeni entre tous amours mais ya bisaki biso soki elekisi mo mikoto mona te faut voyager faut akende bamboka mo voyager ke bamboka no yebisanga vraiment moi na été en plus nga so na obenge ba pela batino soko boya ko yamba yanga ko akoboya ko yamba te pendant 2 mois 3 mois oboya ko yamba mo na téléphone o rappela apete o te mama yebika bamba semende bazaka te mama zonga na ndako biso to mekana ko benga na numéro na biso soka yambi bongo to yebisa ke abenga yo angani na boye na bien te semengi na nga no tu pena ko bela ba fie pa pena senga makasi il fallait ma question ayamba na téléphone expliquer des santé nanga eza bien te mama l'homme qui so boya ko yamba
aboya ko rappeler bandeko balandi bafai na ngana ebite mama so bosunga za posa lisungi so to fote za ngambu na ye bomeka expliquer so pe réseau za ngambu na ye bomeka na ko pese réseau moi mbala kenda 3 mois 4 mois 5 mois 6 mois ndeko moi pas continuer aka ko benga moi mbala ya matete njambe pete malala ate biso basikande tozana biso pesi na kata wonjaba ya basoso momo satikala yako kuta na jeune garçon momo metie yako kuta na jeune garçon on peut kande mambo kande tambula jeune garçon pas dans on marié ana mosni ana zemi na ba misatu ayo kumbani ana stem kaya kumbela bandika ko kumbela to banjo kumbela mais fia question abetela jeune ana teke yepi ba atakala na soit des fiancés akangele lupango abetela solote bolingo pe kumba make bolingo pe zokenda bolingo ekenda na fiana na jeune na ba usalo kwa ndeti 6 mois puis 6 mois mbalo achika iselo kwa ndeti inani mbala benga kate mbala yoka na kate ipazela ka una pona benga mbala obenga mbali batam soselekiti aza occupé disponible yo mande kuna nganja mbi nangeza nini fia keso ya bildian mandama na biki uza mpandisa uza molobeli betong dada bana biso kutu erataka te ndeti ngade mandama bo erataka te kandi na epsa bino bafainanga na lingabino nyoso mingi na bonganga tenga na lingabino ekosala appel lokote vena la kacha Lubumbashi walinga te dina zanga mega dina zanga crédit moi mukina continue chigo cash tozaka wana na bosani te papa na ngai yo bongo na den mandama yo bongo na den mandama s'appelle lokote na papa na kiwa wa bosa na den mandama te atraka wana tous les temps pene den mandama ejanini na jara mibali openeza ko kena na openon ndeka baluba kikichacha za mboko tika mwasi te fia keso pe akutene na mamusungi mo mange musungana zaki na homme marié et puis ce qui passe abidel mando matuka pena musungana makata ki homme marié bandaka ko sunganga na bana nga mibali moko lia moko lato bikabiso ba fie ndezaka et comme na tamo bona ko kutana camarade fiancé na nga wana camarade fiancé na nga na ye abanda ko leka chérie ndeni kalimende ni santé bien ndeni bana bon ko vandi bote kato na ote kate atuka pena banda loma keso kenda pena tikanga ka boy ndaka otikilanga tinda mutuma otikilanga $20 oh ye a voyager ye kutu a voyager bon ko voyager o benga nga mosnité ayebisanga azotinga déjà a voyager azotinga nga papa mutu nambalasi papa ouais moi na beto comme cela voyage en tout cas pelanga ndina abona ngayo mingi poza mosa camarade nanga dès le début na kutana na camarade nanga présentant ngayo na linga opo makasi franchement na ngayo makasi na ko sa mabete en plus eloko nga na kala na mtema nanga na ko zonga revenge na pa na hote poza film bosolo la tonga osolabi apparemment on vole bani yoza camarade mbaye nanga na komo ozolo kwa ndeko nanga na komo kozolo kola grand frère nanga ni note ya pas ces mbaye na yo makamba sali mbaye no so akosa ya voyage mbaye no voyage te mbaye no za awandi na lo babwe mbaye no za fosipi na linga mosi nanga mo boy na matete na mema mbaye no kuna mbaye no njoka na sima nanga ya zonga kuna kenda pa fia ngo bini ba fia ko ndi bozalaka ala sa fia na ba bongo abiya za dika ya za ka patron nanga na mukala na ela landaka yenga na neloko te akabeli fia na bambongo mbaye no koma bimana mwasi nanga esuki bongo te na kolinga so mwasi mo fi mo bina yolo kolinga na linga fi mo bina yolo ngape na ebina ngate fia na mateta komi nanga ka minene no kobenge boya te no ya nanga te na to kipe no sala bono keloki kuna pa bonga za te njoka koma ko bimana lo ma question camarade na komo bang na komo yoke so ngana ko vona bisika moti na ye na melata sikri na ye na kabla ta bien epa ko kochilanga pozo fie ke so beti lo pozo na ndenge ni bino pena ndeka kapozela na camarade na yo ko ko machina niveau atila au poison expliquing no no comprendre te na mona makambo flou bien nangai malunda malanga na mona makambo flou ti mo mbala lo bango na zo ngolo ko ba je comme na tamo bo mo sali mo mbala le lima miso titi comme camarade na nga onga na benga ndeko otokabula ma verre bière otokabula ma kopa bière e monga pena sombela mbase pena ngala ti ngana ke pa mosi na bimi ye mabe ya pasa ko linga so mosi na nga yolo
yikandaza danger koleka mibali nyonso yalingaka basi na nga mpona nini nazongi tozalaka na pire peche na biso mo boye aza changer kuna kotuna bango kimbango pire peche wana azala na ya moto yaka peche to mwa piaka pesa biso mo $20 tozongisela pire peche wana azala na mwa fini mo boye ndo vivre ne soit des fiancés bakoma pede akoki na procédure à libala mobali loka aloma question aya beti ka biloko ana kolinga kobeta pa fiancé pire peche ni wana mobali wana ze loko te simple changer bazana bénéfice nini mbonya malunga pia ko tolo apparemment za moi c'est kitoko tala kaka nde biso mibali tozalaka kosi mwana batu na moyenne zéro minu basi pa ko bolinga ko mema soki ndenge nini wana loma question ko camarade ni obeta masolo pa mwasi ne oya kangela lupango yo bakati mobile no ndaza bongo akenda abimana na mwasi ya pire peche mso tondo ke defla mbongo a changer tela ki ni voix ki ndoki e comme tina point ye abota na jeune fille wana e ko bota na fille wana fille na comme nezem ndina no banobe mona na ba to fête anniversaire 2 ans yo moni obe une année plus tôt yo moni obe ngamba no mbaye no ya mbakate en plus na ko so to bi ke moi mobile na bochi na ba abota na basi lokwa ndeti misatu akomi na wiba na ana de abota double mapasa alancha mapasa abota mapasa kwa defu mwana oyo lwaka mwana moko azaka na azana ba yana liboso aboti kwa ndeti na mwasa pechi na biso kwa ndeti 4 basi mwasi akokite azange maloba simba kena mai avanya bi batango nga asena mbai nanga na kisheri na tobeta inani tia okangela ngal pongo to kokisi 2 ans tu te vendre botoki da 5 ans nandinga zo envelope nandinga zo facture 5 mane yango njoka zaka na wiba na te papa koloba ngo teke po yo na bobebani poko mi kolinga linga basi na yo to kaka eza makambo eza histoire vraie papa inanga balandi na nga de manda mana ko sabino te na ebite mibali pona ni mibali bozanga nkele mibali bozanga souci mibali bozanga mawa mibali ko partager pas sa mutema na mwasi ote oyo bimisila un petit rien opousa na tipa na bango soko oyo kanga mwasi no soni te yo kata ba boti na nga soni mukolo tata mwasi na nga tsaka na mkongo abetela okiyeki batandela yo liputa so yebisanga vérité kina na bana nga wuti sona linga yo ngana lingo kana bana wuti ndio linga ngana bana nga mibale ndo pusana peni na ngana soko kina na bana nga mibale ndo ndima ngana bana mele pono yebisanga te ko zana bana wuti opesanga shock ya modèle oyo na ebité ba faina nga moi fille question aye pas de mando malela bi de mando na ebité na sani na boya mobali nanga tona finga ye tona benga na ye na ebipete o nga batata mosi nanga papa leki nanga da baliambo siko boye bisanga no sande tinini bomika obenga bomika contacter dia na plus 243 89 67 94 365 wa numéro na Facebook ya WhatsApp benga koma to sorola to me couper sa fille na réponse fille na yebite fille que so bisinga malunda mana sa nini na sa nini koto ope mobali na ngana mwasi ni wana ndako mo likangu na ngana na zwa e komo kende coach mobali na komo promote nga pe libala akomo tuna nga mama so nga na boyi mwasi na nga yo bokola bana nga boyebisa nga na sala nini na tika fiancé akosa nga na bana 17 na vanda na mutu na telele nanu to eza nini ana posa mino tous les fans na nga na linga bino mingi babi anga mo cœur mo tema na kati ya Lubumbashi babi mbala solo mbala minga mutu alinga te dena zanga ta petit na continue go cash azanga mega te azanga crédit te Daniel Gouard babi mbala solo Daniel Gouard azaka na susa bato donc oya kabaka sa bénéfice sans intérêt ça le foot yakabane ka sa basenga Daniel Gouard babi Daniel Gouard mibali so bazalo kwa yo na kati ya mboka na kati ya Congo Kinshasa oyo na kati ya partout dans le monde na kati ya monde na te mobima na bité so basi bakoza na souffrance na mitema so basi bakoza ka passe Daniel Gouard et c'est loko
te kandi tolobaka bobenga bokoma eve nanga dani timanga babi bokoma bobenga babi papa nanga kiwa papa nanga kiwa ese loko te papa nanga papa kiwa en tout cas boza vraiment tellement belle bafani tout o balinganga la kata Brazzaville na ese bino le 15 décembre de mandat marqué na kata Brazzaville ni ese bino bomona 100% amour à live 100% amour à live babi 100% amour à live na kata Brazzaville botekilanga da ba billet de mandat mabi le 15 décembre de mandat na kata Brazzaville en tout cas tous les fans na ngabino mingi na portable na kata te na bosa nte vienne nga Blaise Bazonga babi Blaise Bazonga babi Blaise Bazonga de retour nese bango boze lokote les ailes cambochas Blaise Bazonga ye wana na retour na sama kola den manama kandi na sabino kazaka sponsor na alma on me soutenir dina ndina sabino ke anniversaire dina bientôt pene et puis nanga de nitimanga ça veut dire balobi ke anniversaire dina bientôt ezokoma bokoma bobenga bokotanga weste bokotanga monega fona zala bien et puis nanga depuis le bombachi pour ne bio solar tanga ça appelle le côté na vena moto pamba c'est le côté vena moto pamba babi $100 c'est quoi del mando mazaka ye na soko ke to vivre pour to ando vivre kaka to zape to zaka na lemba te Blaise Bazonga moto pamba vena na kata libumba si papa kiwa en tout cas boza tellement belle na linga bino mingi na labino babi mo kote zaka moko zo côté so babi Manuna TV yango ye bosabona kaka na kata Manuna TV ni na esa minoki kocha zaka moko pese loko pose loko pese mutu pose mayele ozaka mwana biso ndeto za base biso ndeto za fondation en tout cas na lingabino mingi na bosa nte babi shikito lema ba shikito babi les grands cordons d'aniti manga o mi moka mi bengaka garçon le 19 février pourquoi pas de Manuna benga tatu katuko bien autrement dit le dieu de tous les baluba on a benga le dieu de tous les baluba muto contribuer à ça mukina et ça appelle le côté je bimisa combien yazo bimisa pas continuer ka ko bimisa babi Sylvie Bati ozo kanate ozo mona na kate ezanini mais sololati mais komati mais lobati anniversaire de na bientôt babi le 10 novembre et comme da peine benganga komati ndilanga ta fleur tous les fans balinga den mandama